Sobadi kwalandi ya Canal Congo Television mingi penza na bino bai bozuli bakuli nzenga ya kolanda sango lokota ya lingala autofungoli yango na likambo itali insécurité ne ngumba goma mingi penza ne tuka ya Nord Kivu pona kwa samnote commissaire supérieur principal Foster Kaman Kapin azali bongo maire ya ville ya Goma ayebaki wana na kotali sa mokolo moya ya jeudi 11 avril 2024 ba criminel ba bazali kozangi sa kimia na bana mboka kuna na ngambo ye ngumba Goma tolanda bolebwa sango na bibibie likambo ya kozanga kobatela mamala motope insécurité ezali kozanga sa kimia na bana mboka ba bazwami ne ngumba Goma ne tuka ya Nord Kivu pona yango boye bate maire ya ville ya Goma commissaire supérieur principal mwana mboka Faustin Kaman Kapend ayebaki bongo na kotia maboko na ba criminel ba bazali kozanga sa kimia na bana mboka pe ayebaki na kotali sabango omiso ya bato banso mokolo moya ya jeudi 11 avril 2024 wapi pa ya tali sa kiete justice ekoyeba na kosala mosala na yango pona kopesa sa etumbu na bato banso ya mabe yoka ndenga lobaki o bazana mabuko na biso baza deja misak balongola kibe bateni na lopango ya moto x kindani na ba arme na ba effet militaire tikala ki wana et nous avons tout récupéré et to tiaki maboko na ba bomi wana bazana maboko ya justice pour enquête approfondie et justice à Bissau et pour cela selon notre souhait audience publique pour que nous tenions à l'an de la dossier évolution à dossier. Nous avons un phénomène oisalé. Nous avons un désespoir. Nous avons un bâtiment à l'aimé la tête. Le pays va conduire à oisalé pour saigner gestion de la bande de Fouana et Zara. Vraiment mieux encadré. Vous voyez pas le mouvement de la police, vous voyez soldat, la situation d'exercice là. Parce qu'il faut contrôler les missions à Zanango. Mondo qui en a Zanango, la mission Nin. Lokole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Bandiko balandi totikala na sangwetali insécurité pona kotali sana bino lolenge elenge mobali moko akutana kina motungisi ya bakuluna na ngambo ya commune ya Masina Serafe Yonka ya pesipi sobole bwa sango teo kalukole likambo ya kozanga kobatela mamalamu ne ngumba mokonzi Kinshasa ezali kokoba mana koloba mawapi bayimboka bazali koyeba te bakosala nini bakokende wapi to bakende kolela nani tozali awa na komina Masina wapi bana ya kuluna bazali kozakisa bayimboka kimia ezala na butu tope na moyi na boye tolanda litwa tolia ndeko moko oyo bana kuluna basalelaki ebozoba mpe babotolaki ebiloko bakuluna bayei kokotelanga na ndako bayei batoke porte fungola porte ya polise tellement euti koleka nakati ba un mois la police asalaki patrui kokontrole bakontrolaka boclash biso toyebi kaka ke don ngai nayebi kaka ke seto la police basala mosala na bango kofungola porte ofungoli bakoti bamona mashete na kingo pesa mbongo napesa mbongo naana mbongo ti pesa mbongo nalalaki na chambre etorsini na pantalo kaka o pesa mbongo nazani eloko ti mpo nazosala eloko te nasala mpe mosala te bon on allait dans les allées 27 000 francs la piste bon 27 000 francs ma côté qui trois personnes en dav balongo li télévision na mur basuit téléphone S18 bana bangi o ganga na tuko bedo machete ba bitsinga na machete mbata machete ne longia machete kana kimo na boye ba police a groupe mobile d'intervention rapide ya kin S basala kimanso pona kokanga bana ya kuluna baye baye bazali kosakisa bayimboka kimia na kati na bango moko akimaki pe bosusu bayimboka batumbaki nalibaku yango mokambi ya bapulusu asimbaki yango mpona kosenga na bayimboka ete soki bakangi mwana ya kuluna baboma ye te kasi bamema ye na bapulusu mpona kosambisa ye yoka lokole il faut kodenonse il faut koloba operation tozala yango pour le moment eza operation moko ya silence ya kodenonse mwana ya songolo pakala mutu malamu te bana wana bazali bana na biso bazoutaka na mabota na biso bazala bakartie na biso bazala bakomini na biso bango nde bazokotola mpe biso bino eza moko te soki biso na bino tokomi a comme d'accord makambo wana ekosila te kosila te.
Pona libela. Ela na moi. Oyebi azali mutu malamu te. Benga biso to eto longolie. Avasa likamlabu. Eza bongo te. Soko moni ndo ki basala kanini ba. Lope banda lelo fosa kanini. Na kota la maso ndenge mazali koleka mikolo miye na kati ya nguma mokonzi Kinshasa ezali kosenga na yo mbula matari opesa makoki peza ya solo na bapulusu na tina ya kosilisa bazoba nyoso o bana kwa kuluna bazali kosala pamba te bana mboka balembi bazali koyeba te soki bakoki mela lisusu wapi lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Nasang mosusuma ni kubana nibwe bate mokolo moye ya mercredi 10 avril 2024 na ngambo ya assemblée provinciale ya Kinshasa ezalaki mokolo moye bantuma bayebaki bongo na kotika topi ko déposer candidature pour na kuwela ebonga ya mokambi ya assemblée ena na boito landa ntuma Jésus Noël Cheke moko ya bakandida ndinga beta ki lokole na bilele biye to ka ndinga lobaki pona toko ka bongo kulunga kiti ya président ya assemblée provinciale ya Kinshasa bitumba na biso ezali se moko kolandisa na makanisi peto bina lopoto vision ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi tolingi tozongisa lokumu na institution oyo ya assemblée provinciale kozongisa lokumu non seulement pa ya ba député kasi pa ya ba ebanso bali kosala na kati ya institution oyo bongo pona kokoma na yango toko sala bongo oyo toko tia na stratégie oyo tobengi d'abord collégialité kosala elongo na baninga peto ko imposer transparence polele na lolenge ya kosalela pe na lolenge ya kogérer biloko ya mboka ndakisa assemblée provinciale ya Kinshasa bongo toko sala pe oyo tobengi proximité tongi toza na gestion mongo basé na proximité toza la te po bozana na kati ya bureau ezala te ba bokomi député ya catégorie bo ya catégorie bo etolingi ke ba député nyonso bazala niveau moko ba se sentir à l'aise tolingi pe ke ba oyo ba kosala kana ba député tobing ba administratif ba kokape ko se sentir à l'aise pe ba sala na ba condition oyo elongo bani kasi mosa na biso ya makasi oyo ba tindi biso wa ezali pe pona ko renforcer contrôle rigoureux na ville ya Kinshasa ville ya Kinshasa ali na nkita ebele ebele penza kasi esengeli na biso kotia mayele na bato basi pe mibali oyo batelemi na bosolo penza po bakoka bongo kotombola kita bongo toyeba na kosala justice distributive pour que kinwa nyonso esika azali ayeba kozwa oyo aye part ya développement eza normal te lelo Kinshasa apene azala na kapacité te ya komobilize 100 millions de dollars alors que lelo Kinshasa oyo na ba potentiel oyo toza nango tokoye kokoma même tina budget ya 1 milliard de dollars bongo pona kokoma nango tala tina biso to telemi bakinwa bayeba eke mosala oyo tokosala ngo pona bango pe bona Kinshasa mobimba. Na sango ya bokolongo no banzoto bandiko bana ni boyebate ministère ya santé publique hygiène et prévention et longo na ba partenaire na ye lokola UNICEF OMSP CDC Africa bayebaki bongo na kofungola mokolo moye ya jeudi 11 avril 2024 bokutani ya kosombitinya makanisi ya kolokolo lenge nini ya kobundisa bokono ya variole ya singe et yesili bongo komona na kati ya ekolo Congo démocratique mingi penza ne tuka chopo na kwango pe ne nguma mokonzi Kinshasa na ngobo bate bokutani bwango bo selma ki bongo na ngambo ya fleuve Congo hotel bole ibwa sango boye bokolanda yango obileko bizali poya tokobana sa mokolo mwalelo na kopisa mnote bandeko ya eyamba islam bayebaki bongo na kosukisa mokolo mwalobi moleki ya mercredi 10 avril 2024 ma bondeli tope eleko na bango ya kokila na boye imam Idriss Nzeza alimbolaki tina nini basalaka ramadan pe abetaki lokole mpona offrande eyeba kopesaka na suka ya ramadan serafe yonkai apesi biso bolai bwa sango toyoka lokole
Sima ya kosolona imame Idrissa Nzeza mukambi ya moske Ali San ya komina Bumbu lokole ya Kongo to solaki lisusu na bandeko basusu ba mizulma bayi basabe na kanakati ya moske Ali San yoka bango pende kwa pesa ki ya bango makanisi na tina ya Ramadan oyo ba utaki kosuki sa mkoloma lobi luleki paske profet na mso Muhammad sololona na semi kimeza la panae ayeli biso religion oyo religion ezali kotongama na 5 piliers fondamentali. Parmi les 5 piliers fondamentaux, Mokonde yango ezali, soit ou mufichar le Ramadan. Donc, bokanga karemi na na sanza ya Ramadan. Yango nete oto kanga pona nini, pona biso ezali sengo pona nini, to quoi accomplir moko ya ba pilier o ezali itili katikati ya religion na biso ya Islam. Donc, bit o ezali essentiel o to sai chiam un mois oyo o to jenele ezali kaka poto ekola ko banga Allah subhanahu wa ta'ala. Neto rubaga mois o ya Ramadan za mois o Allah tie bulamu kati na yango e bitina yango ezalinde kopusa batu pemeni ya Allah sokande pona bandeko basusu baye bakoti nanu nakata yamba Islam te bandeko meto solo akina bango babeta ki lokole pona koloba poyi message na pesa bandeko basino Islam te baya ngapena mona ngo mabe me na koti nakata na modon na moni o na mona ngate pesa nazana mona ngo na mona ngamebele sengodo Naza lesbo ya Islam ya malamu, ya malamu, bolingo. Donc il y a bien peneza ka Islam na. Religion na biso ezali religion moko ya kimia, ya takwa, ezali religion ya discipline. Ezali religion ba forsa kango mutute, mais tozo tambola toujours na la crainte. Pona bandeko oyo bazana Islam te. Bo pusa na pemeni ya Allah. Bo découvrir secret pona ko batela bomo inabino awa na se penali na paradis bon conseil ali nzamba lobi na kati al Quran na surati 3 nzamba lobi inna dina inda Allahi al Islam religion oyo ezali ko nzima mepai ya Allah ezali kaka al Islam e nzamba conseil lobi wa mai yabetan ghayr al Islam dina mutu oyo ko tika al Islam al koni religion mususu ya tiki Islam falani yukubalu minhu ala kosepelaka na ete ya konzimakate uwe zali misala na ye kwa huwa fili akhati minale khasini epi mkula suka soki ya kufi bongo na ye aboi kukuma mizilma akozala mutu ya moto ya alifelo lukule ya Kongo ndakisa ya mbongwana ya solo bandiko balandi wana boti kolanda makanisi ya boko bandiko ya moske al isan uta komune ya bumbu kolensa ma ya kusilisa kokila na bango na utakina kutalisa na binote bandeko ya islam basukisa ki kokila bango mkono malubi moleki ya mercredi 10 avril 2024 na boye imam Idrissa Nzeza alimbola kitina nini bako sala ka ramada pia beta ki lokole pona ofrande e bako pesaka na suka ya ramada toka lokole Lobi loleki ya ledi avril 2024, ba mizuna banso ya mulongo, ba sukisa ki ileko na banga kokila tope ramadan. Naboye elobe la juna televize lokole ya Kongo, ekitaki lisusu na komina bumbu mingi penza na balabala mafuta, na moske al isan, pona kotala lolenge bandeko mei ba sukisa ki ramadan na bango. Nalibaku yango tosolo aki na imame Idrissa Nzeza, pona kotuna ye lolenge eleko yango ilikaki ya ramadan. Yoka ndeka pesa ki ya ye makanisi. Clôture ya mois Ramadan eza esengo makasi. Pona neza li esengo. Paske to wuti ko kanga kerem ya un mois mobimba. Pona Allah, pona Nzambe. Kom to resiri yango, nde yango wana zaliko sala esengo wana. Ko to resiri, ba Nzambe ya esek suto sala yango sengo to fete to sepele yango na makasi Allah subhanahu wa ta'ala. Epa yosusu imam Idrissa Nzeza alimbola kitina ya ofrande oyo bapesa kana suka Ramadan nyonso oyo bango moko ba mizuma ba bengi yango zakatu fitiri nam zakatu fitiri ezali parce que nzambe tanga lomina kati na Coran ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun nzambe tanga bi ebino de mikolo ko nzambe boka nga kerem lulenge batu bakanga kerem kubosana bino boka nga yango bino pe lokola soki bokangi yango bokobanga nzambe nde tina yango ya kobanga nzambe na kokanga kerem soko tamu ta kokanga kerem azana droit kosala masumu te
azan a droit concentré makas pa kolonzan suko tozali batu nzama kela moto azali faible na berere mikelo sala ka kofinga kotonga ifale pa to sala ngo mena ramadan batu so sala yango ndena ma hikma ya nzambe na prophète muhammad sallallahu alayhi wasallam yela bango batim so suko yo zakat fiti po e purifier karem na biso na bambe ba mikie mikie elongwa pe e purifier e sala nini e sala bilei ya batu ba kozanga mokolo ya fete ba ko fete ni bomo batu lia na kata na mosquée batu lia po nini parce que ba musulman bimisi ko te lelo za la fete batu nyoso biso nous sommes riches, pas pauvres, grande qualité nous sommes tous ces pays longs ensemble. Le collier à Congo, Dakisa, Yambongwana. Bandiko balandi na bino ba bozwa kili baku ya kulanda sango mokolo mwale lobo bate sango e ya bandeko e ya ba islam de suksi maito lengele ki pwevno mokolo mwale lo boton di na bino banso bolanda ki biso boton na Olivier Longwango oyo asunga ki biso na sima ya kamera pe na ngambo ya regie finale to sunga maki na mwana mboka Bruno Nzinga na montage ya Ibrahim Kusu Balak na kombo bango banso nde na tombe na mino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.